Uh, systeme yango ya ndenge olobi soki makiona soki makiona mm. alor epa na biso banganga-nzambe mm. toza na badiscipline mosusu biso todepandaka na ba episkope na biso toza na hiérarchi alor soki oyoki na eklesie ya katolike moko songolopakala batemognyage ya bongo ya kofuta bato mpo baya ko temoine mm. bafoux témognage Et panabiso soko yoki paroua ceana yeba kenganga nzamboana à cause à la sanctionner sévèrement et puis yécorisquer yeba escomminer. Mm -hmm. Donc chez nous ça n'existe pas. La tia églésia, au yobaza n'abaka tia église des réveils, ba mané bako mi kozonga koko pia si koyo système est catholique. Je crois à bébêtes quand kango, bandola là t'abétole ba, t'abako mo là t'abétole. babanda olata basutane te bakoma olata basutane okotuni importance ya sutane ne toleazolata pa ayebi yango te oh. mm. eza euh, donk vérité mm. ezalaka totwi voilà. alors lokola na bandeko oyo oh, bazal na église de reveille babandaki kokritiker katolique baza boye baza na bamaji baza naa ba, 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 makambo Ma, a mabe makambo ya moliliyai la voilà. hmm. me lelo ezomonana te bakóma <laughs> koutilize mai bakoma koutilize ui d olive ekutu koloba te bakembangu bake somba uid olive alors mungwa bakoma koutilize bacroa ngai nalati croa yangoyo me bakóma kolata crua te misu kutu kricifie na cra alati yango tala banga chenette molai ma ayebi ata utilité ya croi soki otuni ye adefinir yo définitio ya cro keske la cro akoyeba te akoyeisoka nkolo akufaki na curuze yango biso tolati cro te losambo ya malamu eza te bizaleli mpe oyo tozovivre biso bato tozo sekomporte mabe esengeli to sekomporte malamu toyeba kolanda soki motu azomibenga chrétien chrétien elingi elakisa nini ozolanda ndakisa ya kristo alor christ afingaka te christ asongaka te christ abomaka te me tala lelo biso bato ndenge tozosala -so kobanda biso basali ya nzambe kobomana basali yabapoiso ba basali ya nzambe kobwakela na meme bamaladi -ba basali ya nzambe alor bongo sikoyo bakrétien bakosala nini ekokoma sikoyo mabe lisusu esengeli toyeba kotambwisa bomoi na biso tobanga nzambe tosala bolamu po bolamu mpe elanda biso eceqeosappelo e Euh... atunanga nini d laterie dejà ebandaki kobanda le 2 octobre ekosila bongo le 5 novembre 2024 oyo oh ai kinshasa bakosa yo te esika ya kobeta déveloteri na 1 ya chance mpona koganye yango yo siber cafe jgraphiqe chezmma capita bakiselaka ye avatar moto amaitriza 4 sekret ya kogane déveloteri po avivaka bongo na états-unis damérie papa mama bafami ma nyonso oyo oh, bolingi bokende etats-unis damérique yaka kobeta dvloteri na jgraphique mpo awa koganye eza ya sursur na sibercafe rahi chez les tout puissan ema capita bakiselaka ye avata bango bayebi ligne esɛngaka mpo motuaganye déveloterie yango kobanda na capture ya hoto traitema na yango mpe basekret mosusu bamaitriza yango kitoko mpo na kopesa yo chance obeta déveloterie oganye okende états-unis damerique ebongo soki oganye awa na jigraphique bakosalela yo prise en charge veut dire mese emma eh, kapita vata akosimba na no, loboko inde inde oke okay, komona baminda pelele ya états-unis d amerique paradis terrestre tala Ne vous trompez pas d'adresse, so, qui au bête, c'est pas ma voisin, au koya, qu'on s'est retrouvé, n'a qui pas ta katika, n'a bandou nous, mon lili à grave, n'a cyber café gigraphique, n'a 12 000 francs congolais à Pamba, autant t'es chance, n'a yo, n'a de loterie pour aucun des États-Unis d'Amérique. T'as là, bah, tu bâtis, bah, 5 dollars, bah, mi yibi. Ah, ouais, ma, capita, A facilité bah, congolais, n'y a so, bah, bête, t'as 12, 0 congolais ya pamba siber cafe jgraphique ezwami na kinshasa na débonom soki oza na boulevard lomumba oleki kaka mpo matete antre palou ná tevez oza mobimba to mpe okoki kobenga bango na s23 85 00 94 564 to mpe na lus 1 78 62 05 81 76 ah siber cafe jigraphiqe Secret ya gagner des véloteries na République démocratique du Congo n'anya excellente condition télévisuelle chers amis téléspectateurs vous nous suivez de partout à travers le monde sur Équilibre TV Jérémy Lumba les Rénard du désert est devant vous alors tout à l'heure reçois pour vous Père Philippe Okako qui revient l'émission pour euh, expliquer sur euh, l'exorcisme, euh, la Bible, les choses spirituelles. Et on touchera également certains points d'actualité. Père Félix, bonjour. Bonjour, Monsieur Jérémy. Voilà, le monde nous regarde. Euh, J'ose croire que vous allez bien. Oui, ça va. Nous allons très bien. Par la grâce de Dieu, on est là. Première question qui est Père Félix Je vais retenir. Okay. Merci beaucoup. Euh, moi je suis Père Félix. Euh Naza nganga Nzambe ma katia Église catholique libérale d'Afrique. Naza prêtre exorciste. Euh na banza baduba yebi mingi mingi ba prêtre exorciste. Euh tellement exorcisme mais comment critiquer et comment lecola majimo ko boye ba sango ba simbaka mais c'est pourquoi tozo bima mingi nabilili bilili ko expliquer ba ba exorcisme ezanini est ce exorcisme ezama kambo ya ba magie amabe pona ko nyoko ko sala ba tumabe ou bien exorcisme ezama usala oyo ya nakati ya église nakati ya bondzambe po esali sabbat c'est pourquoi nous sommes venus devant la télévision pour tomeka ko expliquer ba tu comprendre quand même qu'est-ce que l'exorcisme alors avant tout euh, expliquer biso rapidement hein. olobi ke boza wana plus mpo na ko eide bato oedaka bato na domaine nini pi na lolenge nini ofat ok tozosalisa of bato na service d exorcisme mpo na baprière to baproblème We oyo ezalaka na kati na biso bato okokuta bablocage freinage lourdeir lanter bamakambo nyonso tou socelerie

Je pense que la prière au nganzambi, sans sala, la prière au prophète Sali, is prière même formule. Non non, it's ça. côté. Pasteur, église de réveil. église de réveil. D'abord pour tout service d'exorcisme, il faut déléguer yo, sa autorisation et pas papa osala musala wana or exorcisme eza reserve mpo na baepiscope ba eveqe mei badelegaka me ba banganga-nzambe oyo aza kapable ya kosala mosala wana nde bakotise na kati ya ordre ya exorcista alor biso na bapaster toza ndenge moko te pourkuoi cest parceqe bango basalaka musala na bango soki aza paster lelo amibimisi ni akomi nae paster azosala mosala na ye mai biso nakomibimisa te lelo nakomi sango pretre exociste no ifo nakota na baformatio naleka na bainstructio moko boye nde bacoordone nga nakomi nganga-nzambe nono ezala cleir ilfo kota n baformation owi yes, mai fot zala mpe initie lobainitie yo na monde wana cabalistique ndé salio le comité exorciste monde amoli li ba non non ko za la initier na cabalistique na cabale ça c'est c'est trop trop bas trop bas eh. Eh. parce que cabale est pas na biso banganga nzambe nango eloko na eloko moko ya muke pouvoir moko ya muke ou euh lodge moko ya muke pas na banganga nzambe mm. pourquoi na zolo bango nous nous sommes initiés au service du seigneur christ parce que toza Bantomaya Jésus-Christ ndeyango wana tozo sala nanguya to na vitindya ya Jésus-Christ c'est ça alors merci beaucoup au bandeko botalabiso la sœur Dina Kikala depuis Londres merci beaucoup la chante de l'Éternel Dina Kikala en tout cas elle a une très belle voix et nous sommes rassurés que tes prochaines chansons vont également louer le Seigneur, donc osala kitoro makasi iroto mo la komba nzambi moti namma ike l'homme de Schengen depuis la ville de Mons, na Belgique, les célèbres dienzo de na Washington, Yalu le de Madrid, keke Monama de Paris, nous sommes avec vous ensemble. Messieurs la j'ai parlé sur l'exorcisme. na église katolique wannaeba ecee mpana bino mpe fénomène to mpe opération y badimi epesamaka ke nganga-nzambe mpe arecevaka dimi ya bampate bozwaka badim dim eza biblike soki tolobi ke tozwaka te wana tokosi dim eza biblike mai dimebaempozaka motudim te baemposaka motu dimi te parceke soki okotepa na biso na éklesie ya aolike bakoyebisa bisayo ezana mobeko ya ecclesia oyo ezana Ecclesia balobi salisa ecclesia lokola okoki c'est là veut dire mutu akoyana likabonae oyo oh alingi ko pesa na catechia lingomba to e pa musali ya nzambe selon okoki mais c'est pas obligatoire mm. c'est ça voilà merci beaucoup avant toucher, certains thèmes au déjà préparé na livre aux le de l'Église des réveils d'une manière générale tous ont monde na ba la télévision ba témoignages ba ex magicien ba ex nganga ou bazolo il y a des pasteurs ou ba sousi pour que ba sala ba faux témoignage comme ça e ben da foule to ben yango est-ce que l'église catholique peut il y a aussi des prêtres des abbés qui pratiquent aussi les fermement makiona neng ba ba pasteur ba comme lelo soit mon qui crise onction zali a bengi mutumu vite fait a peser mbongo ah, ça, la faute témoignage quand tu vois tout ça à la télévision yope temps qui spirituel tu te dis quoi Merci beaucoup mm. euh, système ngo ya ndengo lo soki makiona soki makiona mm. alors et pas nabiso banganga nzambe mm. ba discipline mususu Bisso to dépendaka na bapiskop na biso toza so na hiérarchie alor soki oyoki na eklesie ya katolike moko songolopakala batemognyage ya bongo ya kofuta bato mpo baya ko temoine mm. bafaux témognage epa na biso soki oyoki paroise wana yebaka enganga-nzambe wana akozala sanctionner severemen epui ekoriske mpe ba escomunie mm. don hez nous sa nexiste pas tango tosalaka misala

et non publicité à Christ. A ta kolobite, nous amèner à Mais pourquoi faire la publicité Publicité, zanatina n'a tina mon côté. Donc, quelque part, vous condamnez les pasteurs makionistes Toko qui koko condamne Bangote, baye bi o yabango bazo sala. Mais biso, na discipline, nabiso oyo, eza pire ma catholique, yango, tozo respecte. Alors, merci beaucoup. C'est vrai, à l'époque, tout le monde a critiqué l'église catholique bon si qui s'égare à moquerie injure église moros satanique mais on a comme l'impression aujourd'hui que l'église des réveils pesant à Babiébéle bah comédie comme comiquement trop beaucoup de scénarios quand vous voyez que les hommes de Dieu bazar est à la place publique pour n'abah aventure... bah ba vous allez qu'on se réjouit merci beaucoup biso hmm. là moi je peux considérer ça comme des bêtises. Pourquoi c'est parce que moi je peux pas passer à la télé, n'a critiqué un ganganzambi de n'importe quelle congrégation, de n'importe quelle église catholique. Pourquoi c'est parce que tousa bato tousa la mousala monko. Pourquoi n'a a critiqué? Parce que mutu na mutu azana mabe nae, mutu na muta zana ba erreur nae, na mutu na pe azana ba faute nae. Alors n'a a qu'on le na bilili nabanda kokritike nganga-nzambe moko to episcope moko to eklesia moko ya katolike nakokritike yango te parceke biso mwaye tosala systeme wana ya kosekritike te parceke tozalaka na kati ya linie ya succession apostolikue nayebike oyo aza nganga-nzambe aza na pouvoir lokola ngai le pouvoir etegal ete égal maitenan na badon nde toza différent tozodifére na badon alor nakokritike

bakoma koutilize uidolive ekutu koloba te bakembango bakesomba uidolive alor mungwa bakoma koutilize bacrua ngai nalati crua yangoyo me bakoma kolata crua e misu kutu krisifie na croa alati yango talabanga chenette molai mai ayebi ata utilité ya cru soki otuni ye adefinir yo définitio ya crua keskela crua akoyeba te akoyesoa nkola akufaki na curuze yango biso tolati crua nace oh, f mm -hmm. arhi soki otali na bandeko oyo baza na kati ya eklesia oyo baza na bakati ya aéglise ba de reveil aoma nde bakomi kozonga kokopie sik oyo systeme ya katolike je crois bbles kanda alobaka yango baband olata baetole te baoma olata baetole aband olata basutane te bakoma olata basutane okotuna import, importance ya sutani na etole azolata pa ayebi yango te alors maintenant si on a ko finga les souss catholique ne sikka nini parce que nyoso tout bazo copier catholique alors ça c'est bien dit merci beaucoup père Félix. alors en dépit de ce que j'ai posé comme question d'actualité sur l'exorcisme l'église catholique alors c'est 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 quoi l'homme motu aza nani ecee moto akoki mpe kokréye motu aza na baforce nini bakapacité nini ozadefinir lhome kommo bon mutu aza oyo tobengaka na lingala Elili... elilingi ya nzambe cavedi mutu mm. asalemi na elilingi ya nzambe elilingi ya nzambe eza koloba teke mutu aza nzambe elingi koloba mutu basali ye apeprès lolenge moko na nzambe On peut dire en français, l'homme est une création. Création, alors, il est une manifestation de Dieu. Alors, dengolo bi, dit, ce qui a créé oui, l'homme peut créer. L'homme oui, peut, peut créer, mais peut créer dans il y a limit. limite, il y a niveau, il sagesse, peut créer, mais il y a mais il a Donc, il il a

ndenge biso bato tozali na corps physike oyo tozomonana mm. bandeko mosus ntango tosali na bango ba service dexorcisme bazo comprendre te eloko nini oyo per azosala wana tozoyoka azoloba kaka o bashakra boye azotanga bankombo o bakor boye bakor yango tomonaka yango te donk eza boye mm. biso bato nzambe akeli biso na corps physike oyo tozomonana biso mibale na miso ya bomoto mene ya moeke na kati ya nzoto ya motu toza na corps âme et esprit corp wana yango wana nzoto oyo tozomonana nga na yo na miso mibale ya bomoto âme balobi âme molimo ya moto evandaka na nzoto ya motu mai esprit yango wana eza divin esprit eza divin ndenge nini parceque esprit evandaka na corps ya motu te esprit wana eza nde toza lie na nzambe toza connekte na nzambe ce pourkui ondi lhome cest lintecelle divine toza badivin alors lokola tosalaka servisi wana ya exorcisme tozo exorciser bachakra ya bato tozo exorcise bacorps invisible ya bato na corps physiqe ce pourkui nalingaki nalimbwela batu na expliquer ba tu ba ye ba constitution cosmique to constitution invisible yanzoto ya mutu donc mutazana nzoto mena kati yanzoto ana, eza oto bengi lokola ba partie yanzoto eza sambo 7 mm. sambo eza na lingala 7 na français mm. donc l'homme a 7 corps on peut dire encore aussi le véhicule banzo twana ezalo ko la vehicule o ezoto tambo la na katia nzoto abomoto alo banzo twana e monana ka physiquement o e monana ka physiquement ka kazoto ya bomoto o dzana corps physique très bien on peut même énumérer ça donc on peut dire que trois corps ya mutu c'est c'est trois corps sont d'ordre supérieur donc ordre supérieur on a trois anaza ba moko oyo ezali likolo soki motu atiki makambo nyonso tou oyo ya eh, influence physiqe mm. alors akomi na banzoto wana akozala lisus na ntina ya influence physiqe te cest pourkui tokoki koénimere yango eza toza na corps mental superiel corps mm. mental kosalorp mm. par, osal epuis toza na corps esoterique mutu soki akomi na corps esoterique akomi mosantu akomi na niveu yasua alors soki tokiti na bacorps inférieur mm. tokokuta yango 4 e wana eza na corps physique oyo tozomonana nga na yo toza na corps etérique oyo emonanaka te mai eza na biso kaka na pemene na nzoto na biso toza na corps astral epuis toza na corps mental inférieur mm. mm. voil mais shaque corps eza lie na shaqe shakra oyo tobengi shakra hakra eza lokola tobengi yango mai na lange sanskrit ya baindie tobengi yango sakra eshakra pad alor shakra eza, eza barou eza, ba eza madusu oyo tozalaka na yango na kati ya nzoto nde yango ana epermetaka eseliaka na babesoin na biso nyonso to tozosala yango na kati ya bomoto na biso besoin physique besoin spirituel bes Euh, sexuel besoin financierbabesoin be, nyonso oh, tou eza lie na kati ya bashakra wana alor soki bashakra wana ekomi desékilibré mutu mpe akomi desékilibré nakopesa ndakisa soki shakra nayo shakra du care ekomi desékilibré ndeko jéremi ata na bolingo bato bakolingao lisusu te oh, i bakolingao lisusu te soki shakra nayo ya gorge eza desékilibré mme ato ozolobawana bato bakoyoka bien liuse Bah tu vas considérer le soussu malobanaïote. Alors c'est pourquoi tu kenda. Il faut tout, tout exorciser, tout chasser, mabeya, chakras chakra wana, pour être à l'équilibré dans le se mutu muta se retrouver. Et à la blocage, freinage, lourdeur, lenteur, nionso tout, Pour que mutu azonga n'envoie normal à ses pelapéas à la nakimia. C'est pourquoi nous exorcisons les chakras et les corps invisibles. tango ekokota na cops physikue sikoyo motu azwi solution na kati ya makambo na ye mm. cea tokotaka na service dexorcisme mm. exorcise se chasse alors toshasaka soki motu aza tofungoli nao bashacrin na ye totali eloko nini oy eza na kati blocage freinage makambo nyonso tou ale toshasse yango après tokangi chacrin wana le prêtre a le pouvoir dees e anati aza na pouvoir ya scio apostoliqe ayebi ninioyo akoki kosala mpona koexorcise motu vil bato ebele baakosoufrir na bacondanation baloi famille baréclamation ndenge olobi donc euh, soki osali séance nayo wana ozoloba to mpe service wana moto azwi mpe délivrance oui, na yecbby

vrai dlivrance i oui, ce vrai dlivrance ce l exorcisme parcee bato bazwayango na sije ndenge mosusu mai bato oyo bameki na nga obie na bapretre mosusu ba exorciste na banza baza na batemoignyage ebele eza na ndeko moko apesaki témoignage na ye apesi kutu autorisation mesela be loba yango kutu ata na émissio motu oyo atyetembe abenganga pesae nimero abenganga

Maladie un de qui, dans jeune moi moto, quoi y joue prince a déposé moto azo salaka bouikak. Maladie un de qui, ils ont l'esprit, on peut l'arrêter, on peut le guérir. Est-ce que bakar on a des pillespsite beaucoup dans la langue? Des pillespsite beaucoup dans la langue ouais belé. Et puis tout salam tout salam on a payé à mille fois. Est-ce que c'est là? Pourquoi parce il a? D'ailleurs l'oba, ils ont ramené quoi y s'rabatou. Qui? Ils ont du côté maléfique. Mm. Du côté sorcellerie, avec le service d'exorcisme, facile. Mais ce so qui est physique, c'est que je suis en train de me faire Mais du côté spirituel, ça se guérit sans problème. <laughs> mais euh, les esprits euh, se promènent en espace. L'esprit me physiquement boété alors les prêtres ont ce pouvoir là sirtout na service d'exorcisme le service là est le service le, service le plus efficace n'a ba service i a ba délivrance le service d'exorcisme alors tokoosalango sans problème s'il si faut arrêter s'il si y a un esprit on l'arrête tokope ses ordre a tiki et puis moutuana zongi normal Alors c'est vrai, depuis que moi suis le Bélé déjà, au salut et M. Bélé, je dirais même retour au Yozui, na bandeko ba de Bengi, Bengi par-ci, par-là, dans le Congo, le Bombashi, Poto, le problème au Koutenango, le dossier au Koutenango, au Géré, comment est-ce qu'il y a quand même des résultats palpables Oui, oui, il y a des résultats. Vraiment, au Yotoko, ça a été une mei tosengaka bandeko ndenge nini omoni mm. soki oyei na likambo na yo eke eumeli mingi alor soki oyei na ngo kozala mpe prese te mpo ozala gerie parceke nganga-nzambe aza wana mpo asambela aplede mpo na yo na likambo na yo mei kobikisa na kodelivre kokangolama eutaka na nzambe ye moko oyo azosalisa biso nyonso to cet pourkui bandeko misusu okokuta delivrance mosus eza tikotaki osaleli mutu surplace pe azwi resultat nasalaki yango lisusu omona ndeko osaleli ye servici anappel video me kaka sirplace maladi wana mpe ezolongwa ezokendi me bamisusu esengaka ifo rpetitio ifu repétition parceke maladi ese eumeli obie probleme eumeli ezosenga ifo o, o akcelere losambo de faço ke esunga ndeko wana abika ce pourkuoi tozoyebisa bato bazalaka pasia soki aye na likambo alemba te abenga biso ote na koderanger meselabe te benga parceke yo oza na bokono ifo otungisa ngai nga mpe natungisa nzambe de fao ke ozwa solutio me soki yo otungisi ngai te ngai nakotungisa nzambe ndeni ifo otungisa ngai nga natungisa nzambe de fao ke papa apesa yo solutio ndenge olingi Donc c'est comme ça. Voilà, merci beaucoup. Bah Kape bah divorce, voilà. bah comme éboué. Au bal, les muses sont monna. À balaki, moi si nezikarosa sur quoi na TikTok. Ne dégomme y a poto. Herbert, balaki sermon, y a qui chasse à théâtre. À TikTok, bah qui Ser nanas saka Babalani Bah balani, bah poto. Bah Dubaï, bah Zongi boy. Moi si as une zemi, y a un l'ibanda. Boy baprodui ya solosolo mpo na kotraite banzoto na bino surtout mpo na baoyo bazalaka mabumu minene talá eloko oyo ekosalaki libumu ekɔta ekóma mokeleke te yango oyo jude gressement yango nde ezali kosalake mpo na bapapa bamɛlaka masanga na kimya nyonso ya libumuoko ya munene te ongai na bota moya kokanga lisusu libumu ezalaka te otikala lingundu libumu munene talá ju oyo a degressema soki omɛli ango libumu plat netikutubota te ebongo kɔte ya, so e ya bapapa bóyebake mpo na bokolɔngɔndo bwa bo bokundu bwa bo nzoto bwa yo yebake bazali na kisi ya force eye hey mokólo nzoto yango nde akisi ya solosolo mokólo nzoto aye yango nde ezali kosunga nzoto ya bapapa mpo li te libala ezala elɛngi mpe nsupu na niv ya dfi te ezali kotraite maladi lokola impuissance sexuel éjaculation précose emoroide oza mobimba awa na mokólo nzoto ezongisi nzoto na yo mobimba na force ya dfoi te okanisi mamamika soki wana tɛɛ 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 che amaka Azot, traité li sou sou, terilite, diabète, narcotique, tension, niom, chauffement matrice, débouchement trompe, na hernie, me yaba sorti nango mon Bon, Pour nabande ko oyo, basalin naba santé déséquilibrée. O nga na bela kaberi beri, beri. Mwana an anzo pe na pete pété alimbarapamba pamba, pamba Yebake ke awe na naba boui, 100% bio. Tong anzo ton na niveau yanyama, potenzo ton na yo, ezala mpena kolɔngɔnɔ ya solo soki omɛli potopoto oyo okozala mobimba mpe sante elɛngi neti kaka na lola koté cosmétique ebiso e mama mika reparatrici ya lopɔso mpo nivoa aza kotreite banzoto ya basi mpe mibali palado madame palado mesie bazali na baprodwi lokola pile danana savon anti nduta antitempon anti-tache yango nde mobimba bazali mpe lisusu na creme debote temetis ozongi pembe cheron epuis lise ya nyama gomage bazali kosala ngo kitoko joli pomade ya suki plus wil pomade vimbovi mpo Poma na bapapa oyo bazalaka dimitri kuna na bayendisa bango bakobonga kitoko mpo azonga mpenza mobimba lokola mobali ya solo bazali mpe na creme réparatrice antivergeture mpo na ba basi nyonso oy bazali na baproblemɛ na banzoto ekosunga bango makasi Si tout le ceux a été traité, ils allaient sans hydroquinone. Ah, c'est tout. À terme, quel est le hydroquinone? Ils allaient payer la cate. Soki Olingo Benga, maison Mika cosmétique et business bio. Au Kogi Kozo Bango, on a venu Pozo, numéro 17, quartier Matongi. Nakomi Nakalamo, référence. Cabine à courant. Topoko Kobenga Bango, on numéro de téléphone Oyo. Plus 243 89. 98674 tala bakosa bino te mezomika cosmétique e business bio awa 100p bio mpe sans hidrocinon na baproduit na bango nyonso cenatirelo mobali mpa akomi kolela kosepleindre basi mosusu bazobala mibali omona mobali wana azosantir su yetali mobali mosusu libanda mobali asali perte mobali mosuu babali mpe mwasi

nde etikalaka mpo ekokisama yes. alor soki yo olingi kokɔta na bambiscade ba te ya badeceptio te ifot koluka nzela ya losambo ya malamu mpo otombe na badeceptio ba wana mingimingi mingi te kokabwa na mosusu ya mabala eza di na koté sorcellérie ubie na ndenge ya mabe yaki ndoki mosusu mpe eza na ndenge ya normal basentima physiqe na biso moko osepeli ken no te nasepeli na, na oyo lisusu te nazwa oyo mosusu mei mingimingi ezokota mingimingi na, mingi, mingi, e mingi, mingi, na makambo ya ba interet physiqe epis kindoki sosereri na katidil voila alor ah, kindoki ki voilà. voilà. mm -hmm. voilà. kindo lokola ezodomine mm -hmm. eke bato baza na losambo ya malamu te okay. cet pourkuoi omoni eloko yango ekomi lokola émoragie eh, moko boye

alor khrist afingaka te christ asongaka te christ abomaka te me so tala lelo biso bato ndenge tozosala kobanda biso basali ya nzambe kobomana basali yabapoiso basali ba ya nzambe kobwakela na meme bamaladi ba basali ya nzambe alor bongo sikoyo bakrétien bakosala nini ekokoma sikoyo mabe lisusu esengeli toyeba kotambwisa bomoi na biso tobanga nzambe tosala bolamu po bolamu mpe elanda biso eceque osappelo le cama i le carma existe eza na karma negatif oui, oui. na karma positif karma negatif eza karma oyo oh, yo ozosalaka mabe nde yango wana eza négatif eza mabe ekolanda mabe wana mpe ekolanda karma, karma positif eza makambo ya bolamu oyo yo ozosala soki mpe ozosala yango bolamu mpe ekolandao alors il fau toyebaka kosalae nesika wana paceke bato batia soki nasali mabe nake senga bolimbisi nzambe akolimbisanga aefase lisumu wana soki nzambe aefasaka lisumu wana sanke ozwa sanctio na mabe osalaka wana bandakosalaaaasali nanaiaonaofi ake lisu na kuna nayibi nayebikena kosenga bolibisi nzae aefase lisumu wana le pardo du péshe exite mi pardo wana eza ndenge nini ndeko jéremi oyibaki yebaki justice ya nzambe yo fobayiba yo pe obomaki yo mpe fobaboma c'ea la o ofuta oyo yo osalaki après lisumuwana esili o oza na nyongo futi yongo te ongo ekosila ndenge nini ifoofuta yongo oyoodefaki mpo ntango oyibi wana oza deja na sharge koze eza yango okoze efet <coughs> yango <coughs> wana tomonaka yango meme mwasi na mobali ntango oyo obimi na mwasi osali oze okoze te lobilobi zemi mai efe yango wana te ooyo okendaki kosala zemi yango wana efe oyo ya koze oyoosalakion conséquence directe voil alors klende spécial à vous tous qui... Vous regardez cette émission. Mimi Ndoume, Namouching là-bas. Mimi Abandoume, femme de luxe. Merci pour tout. Sema Mayasi, femme légitime, Agencie Mayasi. Forza Italia, je vous salue. Jérémy Yoka, les potiers, États-Unis. Nos sincères condoléances. papa Nabiso. Nzamba consolé, ma makasi. Jérémy Yoka, les potiers, nous sommes de cœur avec vous. Bandeko Nyo Sobotal Arabi, les hommes de Dieu les archibishops bishops bah, évangélistes. Même les catholiques qui bah, tala à travers le monde, que Dieu vous fasse du bien. Alors, nous sommes arrivés pratiquement vers la fin entretien à message La passage c'est vrai, dans le monde oyo masu a ko sa croire. a toujours qu'on se multiplier ezana masumu pemi ngesa na nzela ba rapport sexuel ba tupemming ba vie ezaba bloqué na nzela ba bilinga linga ba sirène ba copte na mokili alors na habité euh tu peux donner quel conseil tu peux comment tu peux orienter les gens avant to chiter na biso donc Tokosenga kosenga ba ndeko nanu eloka liboso ezanini soki okutani na makambo oyebi oza na ba problème moko o ezotu ngisa omingi ya oyo eza na kati ya molili obengi opoze baprobleme na yo tokoyeba sik oyo ndenge nini tokoki kosala to tokoki kosambela mpo tosunga o ba na baprobleme na wo parceke chaque demo aza na kombo na ye aza mpe na lolenge ayelaka alor soki ndoki moko azotungisa wo na vi na yo soite marie de nuis femme de nuis eh, bloage oyebi bloage ndeko jérémi ezalaka oui. ndeni blocage elataka motu lokola impermeable ntango ozokende na rendezvous esika ozalaki na rendezvous lokola elati yo lokola impermeable motu wana akomonayo soit oza mokolo soit amoniyo elongi moko mabe atel point epesi ye na nkele mwye arecevoir yo eza te mwye aservi yo mpe eza te c'e a, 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 a ça, le blocage alor blocage wana soki elati yo donc bavile yo mwaye motamona yo original eza te akoma omona yo ndenge mosusu naza na ba exemple ebele bandeko moko batindi epa yaya na ye kelke part arekommande ye me mundeli wana azayebisa ye me abengi yaya no otindeli nga papa mobima mokolo boye ndenge nini ye lobi wana aleki na nga te aza mokolo me oh aza mwana muke me balatisiy elongi aki mokolo alor soki epa na biso oye o edeqre tokolongola yango E eza liyandi mm. ndenge nalobaka soceleri eza epa na biso eza lokola tolongola liani azwlianiyel nadtecte esika liyanzi eza après nalongola cosoceleri soki mt ayetokoyebaki no eza awa tolongolawa tosala boye mme bato oyo bafungola miso na den, ndenge ya mabe i tokokanga miso wana ya molili de faoke azala malamu Alors, merci beaucoup, le message est bien passé. Le conseiller Papa Philippe Kabouikou, à Fribourg depuis suisse soit béni. Docteur Simon Mundemba, le génie congolais depuis la Zambie, au service, euh, je dirais même de l'Afrique. Docteur Simon Mundemba, que Dieu te bénisse. Les célèbres Dien Washington, Rodrigue Malong aux États-Unis. Canada, Grèce, et Turquie, Chine, Japon, Dubaï, Botanabis, en Afrique du Sud, Ouganda, Rwanda, Kenya, un peu partout. On est là, abonnez-vous, commentez, partagez les liens. Donc, euh, ça n'est pratiquement fini pour euh, cet après-midi. Donc, tout continuer dans le même système, partagez l'émission, abonnez-vous, commentez positivement pour nous soutenir, appelez si possible les numéros affichés au bas de vos écrans. mpo na baservice na biso tukomo baservice ya mese lab feli bokako toza mpe na entreprise ya transport oyo ezotravalye déja na kinshasa kombo na yngo yeo donc yeo eza système ya bataxi olingi o circule libremen na ville ya kinshasa avec toute quiétude ozala assurer na sécurité makambo oti ezala kitoko okobenga

et Zali, c'est lui qui est le plus important. C'est lui qui a Et qui a Donc, on est là. Merci à nos partenaires. On y est tous. On tout l'abbé, pour aujourd'hui, on vous a dit que vous Et on va poursuivre d'autres sujets. Bon, merci beaucoup. Euh, mais ici, quand vous êtes là, la émission... Un très beau cadre. Oui. On a eu quand même qui On a eu des crocodiles. On a eu bien. On a eu Voilà. Alors... Euh... kuameme nakopesa merci na nkolo espace ndenge apesaki biso e, ndingisa ya kosala émissio na kati oyo esika eza espace elepa mm. espace elepa eza ya nkolo Ngo e, na ngona mbuka nkolo nango nakoki kopesa kotanga mme nkombo na ye aza papa na nga mm. papa fero nde nkolo espace nkombo e, nango espace lepa na kosepela la, la proshaine mpe tokoya lisusu kosala mpe bémissio mosusu lepa eza na, na kati oui, ya kinkole wi juste na mpont ya kinkole nde espace lepa yango wana napesi mersi na, si na bandeko nyonso tou bazolanda biso nzambe apambola bino asunga bino bobenga toyeba nini tokoki kosala mpona baprobleme na bino eh, nimero ya teléfone eza afishe na écran To ce qui Jérémy, n'est Merci beaucoup. Voilà, ça n'est fini. Merci à la grande équipe technique. Merci à vous autres pour votre particulière attention. On est là. C'était Jérémy Lumba, le renard du désert. La lutte continue. Merci beaucoup.